d'or, Mossi. Hélène, bijou d'or, Mossi. Hélène, bijou d'or, Mossi. Bonjour, bonsoir. Dans mon tunion, la recette ya maman bijou na mokola lelo. Ngati kola bilo ya mwasi lelo na bimeli bino recette na ngala kombo ya taco. La lila présenter bino biloko na nga nyo surtout na osala la taco. Batu mingi bakoyeba te balobi taco lisusu nini. Taco ezali mapa, batia frites, batia ba biloko ebele na kati. Na sina salela bino mapa moko boye na tiaka frites, mais nga moko na salaka forme yanga mona salaka pati na nga ya osala mapa bomona nde na kotisaka frite eza na kati ya bidon TV mais si comme ma bijou do na ya la kisabino moderne mususu ya kosala taco na ko présenter bino biloko yango sikoyo blessing alinga yebisa bino quelque chose après to banda kolakisa bino biloko na biso moko autre osala yango taco bokende te bozala wana ti video ekosila soko tali video na ngai mpona mbala ya liboso mama bijou do naza koinvite osabone na Bidor TV kobosana cloche wala ya notification te appuye yango mpona biloko tu mama bijou do akotia omonaka yango na pete nyonso nalingi napase bino sikoyo blessing. Also, damit ihr das wisst, Taco kommt von Deutschland und aber passt auf, wenn Essen runterfällt, könnt ihr einfach von neu machen. Aber hier seht ihr, wie wir Tacos machen und wenn ihr und gleich stelle ich euch vor, was wir alles in Taco reintun. Wenn ihr mich gleich größer seht, ist es das, dass ich auf Stuhl gehe, um zu machen. Okay, à tout à l'heure. Das ist Pommes. Ich habe euch ja gesagt, ich zeige euch alles. Pommes hier und Creme Non, Hammfleisch. Hammfleisch und Hähnchen und Creme fraiche und Sahne, Schmelzkäse und Zwiebel und Knoblauch. Ok. Mama, Yeah, ça c'est ma sauce après. Bon, moni blessing a présenté bino biloko na biso surtout to kosala la musala. Pona kosala taco na biso, il faut kozala na donc ham flash, poulet na biso, na pommes frites, torotia fromage râpé, Käse. totia litungulu, totie nini zane oyo, tokotia crème fraîche, totie ail, et puis totie fromage oyo ya boyebi ba fromage tosala yango ni ba sandwich. Fromage oyo. Donc ba épices nyonso tu bomona na ba sauce tu oyo nga na kosalela. Naza sikoyo kokata kaka poulet nanga, eloko nazokata poulet. Na okata matungulu na ail après tozongeli bino. Merci. Avant na banda kokata na matungulu pona kowelela temps, tozosala nanu viande hachée. Viande hachée na biso tosala ngona mafuta huile. Tozui mafuta na biso ya huile. Attends, toi tu vas tourner chérie. Moment chati, je sais, j'ai fait ça chez toi. Tozui mafuta na biso ya huile ezaki kalungu. Kama mama bijou ndenge na lobaka, moi si faut za na biloko ya kitoko na ndaku. Tango ozolamba boye ozala bakikalungu na ya malamu esalaka bien makasi. Tozwi viande hachée na biso oyo ebengami na kombo ya hand flash. Attends ma fille. Yeah. Tozwi viande hachée. Totie ba épices pe ozalaka na kati, toi tu prends les trucs pour tourner. Kolamba la blessé les matata. Oui. Azonzima. Tozwi viande hachée na biso oyo eza viande hachée. Viande hachée na ngai na ko préférer kotia yango. Na tie viande hachée na nga mwa ndambo ya vegeta. Mama bijou lobaka moi sakanga na épice moko te. Épice vraiment ezalaka nango na problème te, eza kaka ke ezali kaka ke oyeba eloko nini ozosala. C'est ça, na tie mwa ndambo ya viande ya vegeta na ngai. Und ihr dürft nicht zu wenig Vegeta, nicht zu viel Vegeta. Nazui oyo
fefa na ngai natia yango mwa moke natia yango fefa ndambu. Und ihr müsst schön rühren. Oyo pe kaka fefa lisusu me ya paprika oyo eza mwa pika moke. Oyo pe so kaka fefa natie. Sikoyo biloko oyo fo blessing ya balola yango malamu. Aber nicht zu viel rühren. Blessing fa balola biloko na ye malamu. Tozoluka mwa ndambo ya mungwa. Nazwi mwa ndambo ya mungwa na nga natie. Oyo ifo ebaloko tozokalinga oyo ndenge moko mpe tokokalinga poulet na biso tokokalinga mpe matungulu. Donc toza na étape ya kokalinga matungulu oyo na viande hachée Blessing aza kokalinga yango. Après tozozongela bino tolakisa bino ndenge nini viande hachée na biso eko kalingama. Mama Bijou akata matungulu, Mama Bijou akata poulet oyo bomonaki. Après tozongela bino frites pe faut totiango na friteuse. Donc musala biloko na biso tozolamba yango wana. Donc tako na biso na kolakisa bino ba feuille oyo na kosalela parce que normalement okoki pe kosala yo moko mais nga na sombaki ya kosomba. Und für alle, das soll braun sein. Ich zeige euch jetzt mal braun. Moni Blessing azo continuer, il faut viande hachée oyo ekalingama totiaki mai te. Omoni ndenge mai ebimi mais totiaki na biso mai te. Viande hachée bimisa toujours mai. Donc Blessing il faut kalinga ngo nyonso après tozongeli bino. Hein Blessing, c'est comme ça non? Ja, alles muss braun sein. Ja, c'est bon. Und das alles muss braun sein. Ihr seht zum Beispiel hier, alles ist braun. Wir haben nur kurz Stopp gemacht, weil wir uns unterhalten wollten. Ich zeige euch das näher. Tu vas te brûler? Nein. Yeah, c'est bon, tu vas te brûler. Voilà, c'est bon. Bon, moni, to ici étape ya viande hachée. Toza ko pousse la viande hachée na mupandi. Attends chérie, tozo pousse la viande hachée na mupandi. To koma sikoyo na kosala poulet na biso na laksa bino ndenge nini nga na sali. Attends chérie, moi no nazo lamba naza matata. Bon moni, na kati poulet yango yo ali mepe na zex na noi. Ali Noi yeah. Ando zaite. Bomoni na kati poulet na nga kitoko. Sikoyo nalingi natia huile na épice yango ka na kikalungu comme ça tokende vaita o badoche balobaka poulet yangwana. Donc nasi Blessing azopelisa nini mais neuf to bandina na neuf et puis huile ka ndenge to salaki viande hachée na biso o pe to kosopela ngo huile to tia mai te parce que ebimisaka ba mai to tie ndambo huile. Totie huile après sikoyo naza ko saisonner yango lisusu ka na kati awa. Naza ko saisonner yango. Leute, so sieht das aus, wenn ihr wissen wollt, wie es aussieht. So. Das Licht ist gerade zu hell. Bon, oyo nazui natie vegeta na ndambu. Vegeta. Ja. Nicht so viel, wie ich gesagt habe, und nicht ja, so nur viel. bisschen, ja. Nazui vegeta natie. Ka ndenge ezalaki natie lisusu paprika na ngai ya rouge. Aber das ist nicht scharf. Na kati ndambu. So, jetzt. Pfeffer. Machen wir das Pepperoni. Pfeffer na ngai yango yo. Natie wa pfeffer na ngai boboni na bilo ba épice na utiliser oyo. Und damit ihr es wisst, das ist Pepperoni. Natie pe vegeta moke, c'est bon. Na uzwa mwa ndambo ya mungwa natie ali Blessing to Blessing azolamba Blessing alobi bokolia kitoko tozosala tako yango wana il faut ka kobalola sikoyo nazotia ba viande hachée nanga oki nzungu. Mama Bijou alobi mosi nzungu. Und wenn ihr noch ein Video mit Kochen sehen wollt oder mit mir, gebt 300 Daumen nach oben. Ok, c'est bon. Dans notre esco crème fraîche, non, guys? Oui, ça zane, na mélange yango ici na crème fraîche. Na lo sopa ngo ala katikati ya nzungu kuna moto na biso. Na dimi yango mwa muke pe kosalanga
natie yango na assiette. Crème fraîche. Sauce à crème fraîche. Gesundheit. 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 Mama, Oui, ich Chérie. weiß nicht, gegen was ich allergisch bin. Ich nies einfach so. Vielleicht à cause des Pfeffer, ne? Da muss man wegen Pfeffer niesen. Muss man wegen Pfeffer niesen? Pas tous les gens. Hein. Ich rieche nochmal. Yeah. Oh, la crème fraîche. Crème fraîche, c'est ça. Natia yango dans mon mai. Zane ezalaka nango mai. Zana mama bijou yango oyo. Natie. Nafungoli moto na nga. Botala biloko tozosalela tako, hein? Und wenn ihr sagt, ja, ich möchte euch das gerne zeigen, wie es ausgesehen hat. Arbeit, ja. Und dann macht einfach ein Foto und schickt es uns. Lesinga zo makelele. Mama, wir sollen schicken, wenn wir es natika mwa mai mokie parce que crème fraîche azalaka kilo trop nalingi atikala na katikati ya kopal oyo te yango bomoni nati mwa mai mokie mpona nazwa ye nyonso oyo eza crème fraîche ya mama bijou na mélange de biloko oyo na baloli sikoyo na kotia awa fromage râpin il faut nettoyer moi si ozolamba il faut soin ok Plessis il faut bien nettoyer ya Weil sauber ich will eine Frau. ja du bist eine Frau Wenn kleine ihr sagt, Frauen sind immer putzfrau. ya kleine Frau azalaka te kukuma bomoni basauce na nga sikoyo na kotia fromage râpin na nga na kati osa moke azalaka te ya lamba Mama, warum ist das so weich? lamba c'est comme ça Oh. sauce na nga na notia sikoyo fromage râpin na kati Wenn die gerade noch eine Hand sieht, ist es meine Hand. Ich mache beides. na kati ya makusa après mama bijou na kosalela bino na kosala oyo eza fromage râpin na nga nango oyo kieze Lecker. après na kokalinga lisusu frite Und da sind Kugeln drin. yes attention chérie Dann da sind Kugeln. Crème fraîche war auf meinen Händen. Jetzt crème fraîche na nga omoni biloko natie na kati Käse. natie kieze Du kannst auch auf Französisch sagen. Also Leute, die gerade zum ersten Mal über TV gucken, ich sag euch, in allen Videos reden wir Deutsch und Französisch. molingala Wenn jemand zum ersten Mal wieder TV guckt und sehr viele Folgen übersprungen hat, dann Bon, c'est das bon. mache ich auch. oyo eza bomoni sauce na nga yango oyo nasali nazosala boye Du hast auf 7 gemacht. yayebeside tourne ça eloko etikali kaka tosala frite na biso après tosali frite après tokalingi matungulu lisusu matungulu na nga na kati matungulu moko kaka na ai matungulu na nga yango na kati na ai ye mbuma ai kaka moko na matungulu etikali yango mpe nakalinga nazozela kikalulu moko esila parce que biloko mibale nazalanga komélange yango kala mingi te sauce na nga mpe yango eza sauce ya fromage natie crème fraîche natie na zane wana bomoni sauce na nga yango oyo ndenge sauce ezali nayebi te soki bozomona kote wana tozali na viande haché lesi nazosala poulet donc après awa ezali crème fraîche mélanger na zane et puis natie fromage donc yango déjà ndenge eza wana esi esili nango
Mama Bijou na lina leka na étape ya kokalinga kosala pommes mutu nyonso toyebi ndeni basalaka pommes. Frite na ngai yango nazofungola friteuse mpo nasala pommes sikoyo. Nasala friteuse sikoyo. Awa esi ebeli nango biloko oyo mibale nazobalola yango mpona epesanga place, nazosangisa yango epesanga place mpona nasala sikoyo matungulu. Epuis nakolakisa bino bafeili oyo kana kosalela tako na nga. Pour le moment, Mama Bijou kalinga sala nano pommes. Und ihr braucht für diese Soße nur so einen Löffel. Und da habt ihr schon. Unser ist pink. Also Kaiser la frite, fertig? Ja, guck. Si c'est fini là, tu vas faire encore les oignons. Darf ich probieren? Attends d'abord. Ich probiere, ob das Ja, gut probier. ist. Ja. Mama, wie früher, als ich Pfannkuchen gemacht habe. Mama, ich habe das immer noch. Mama, guck. Mama, wie... Ja, c'est normal, la bibi c'est une frau, ok? Para moto. Lamba petit. Aber ich habe Angst vor Messer. Ah, eza école ya kolamba. Schule für Lernen. Gelere likore. Nazokalinga singa osala sikoyo frite na ngai ya mopanzi. Nazosala frite. Mama, das ist gut. Und das schmeckt lecker. Ja. Leute, und am Ende müsst ihr nur auf 4 tun. Weil ich habe gerade auf 4 und ich habe dann probiert und das schmeckt super lecker. Ja, ja. Aber Leute, schreibt, ihr könnt auch in die Kommentare schreiben, was wir als nächstes kochen sollen. Weil wir machen auch, was die Leute sagen. Tosilisi sauce na biso oyo bomoni nde Mama Bijou asalaki yango. Sauce ebeli nango, tolekisi yango mopanzi. Tozozela sikoyo soso na biso mai ekita. Bomoni Mama Bijou atiaki mai te ka mai oyo nasikolaki. Bomoni mai ebimi ndenge moko mpe na viande haché mpe mai ebimaki. Frite na biso azosalama na ye na mopanzi. Cuisinier ya modèle nini, cuisinier ya modèle nini. Voilà. Mai ekita ndenge eza wana oyo mibale tokosalisa na biso yango tokalingaki yango kaka bongo mpona yango mibale sikoyo po emélangeame. Tomélange yango kaka kikalungu oyo nazokalingela yango mpe matungulu. Und ihr müsst sehr gut rühren. Nazokalinga sikoyo matungulu kaka awa. Matungulu mpe nakotiaka mafuta moke. Si et là ça va durer à même zex. Ekozika pe lisusu. Natie mafuta moke na kikalungu nakalinga sikoyo matungulu na nga na ai. Mama Bijou alobi position kitoko kitunga wow. Tozozela kaka papa na biso abwakela biso bien tokota epuis toyeba moto alandi soki aza nani. Topusana ti butu. Lelo tozalaki na 3 personnes, on dirait si je ne me trompe pas. Mama, fühl mal, wie heiß meine Schürze ist. Mama, fühl mal. Mama, gib mal deine Hand. Il y a 21h ezali te. Il y a 20h30. Maman a dit que Maman Sylvie. Ezali te. Maman Sylvie a un problème à courant. Groupe Mobimba Boyebi. Ezali te. On dirait qu'on tire à 19h30. Mais si c'est pour faire une position te. Donc c'est ça. Mama, fühl mal, wie heiß meine Schürze ist. Mama, fühl mal. Matungulu totia oignon ya matungulu na ai moko yango ekote
c'est ma tourne na biso. Mais là il faut tourner aussi. Aber ich will die beste Küche. Viens d'acheter la biso na poulet et beli nango. Ich muss so viele Sachen tun. Ja, c'est ça. Maintenant, ma tourne langsam. Doucement. Et puis c'est déjà. Attends, maman. Viens là. Viens d'acheter la biso c'est beli. Viens d'acheter la biso na sauce na sabino de tout le biloko na ngai ezali. Viens d'acheter, mélanger la poulet, yango yo. Et beli nango. Mama, kann das bitte zu mir holen? Siko tokomi na étape ya matungulu pe na moto ya se mpona ebela bien tozozela pomme de terre matungulu oyo kote mettre même des végétas parce que na epe ya Ein bisschen Visita. natika mo épice mo ezala mwa mungwa na matungulu po esala okola kitoko épice nyonso tuka kozala nango ezala mwa mungwa moke oke nango mwasi mayele esilaka ye te sikoyo tokomi na etape ya kosala bamapa na biso ebela ozala sebondeli mama deja kosala tapo na ye matungulu tomoni matungulu na biso tobelisango mpenza mpe makasi mingi te ka ndenge eza bese ebeli yango tozozela frite epi toya kolakisa bino ndenge toya kolinga mapa na biso bomoni matungulu ebeli nango sikoyo tozoya biloko oyo nyonso tu tozolakisa bino sikoyo ndenge nini tokosalela mapa na biso atuti tozozela frite chus ya sombi mapa oyo ya tosala yango tatu turke chipiza yango oyo mapa oyo nga na kosalela tako na ngai yango oyo ko mpe moto kokozwa kosala lipa oyo yo moko me ngai nasombi yango ya kosomba bomoni mapa oyo nga na kosalela tako na ngai matungulu na ngai yango nasi nakalingi ye nasali deja matungulu na ngai bien matungulu ye mpe na mélange na ngai eka na kati ya viande haché na ngai na poulet na ngai yango oyo bonaki ondimie na volume na nini kuna. Ich mag. Ja. Mami, ich mag. Ja, mag das oui. Oyo ezali poulet na nga viande haché na matungulu oyo nakalingaki wana nakalingaki yango séparé boye mpona ebela malamu nyonso tu yango bomoni sikoyo nde na mélange yango mpo nyonso te ezokota na kati ya mapa wana na mélange yango boye sauce na nga nasalaki ya crème fraîche yango wana oyo eza bamatungulu na nga biloko na nga na kotia na kati ya mapa normalement appareil ya tako wana ezalaka me ngai na nasombi yango te naza nango te nyonso to eza kaka na katikati ya programme na nasombi te na kosalela na nga comme okokosala na batosta oyo ya bamapa ngai na kosalela na ngai yango na machine na ngai ya galette nde nazosalela nini na ngai ya tako na ngai wana na kosala na machine wana. C'est chaud, il y a donne-moi quelque chose, on met ça ici. Hier. Non, faut mettre ça ici quoi. Oh. Mama, ich kann das schon. Messer. C'est où ça? Hier. Donc c'est bon. Nazo la service ko ndeni na kwanda kolinga mapa nanga pona kokotela katikati ya appareil na ngai. Ko bandi déjà kozwa ba mapa na biso frites pe pommes pe to sito kalingie na sina sali pommes na ngai yango ya côté. Tu rein. Siko na kobanda kotia ba biloko nyonso to ana kati. Aber erstmal muss das schön platt sein, damit auch alles drauf passt. Biloko izina ngeza matata. Na bandino na sauce nanga oya na salaki wana. Darf ich mitmachen? Na otie sauce nanga ya na kati. Sauce nanga yangoyo. Après siko na ozwa ba viande wana otia na kati awa. Tu peux faire seulement. Nzambe. Yango na zuba na misuni nanga. Oh na salaki. Na tieye. Ah, na kati ya mapa. Arrêtez de faire tout là partout comme ça, chérie. Ich muss vermischen alles. Oh my God. Aber damit ganze Taco. Ganze. Misuni ya mama misuni nanga yangoyo. Darf ich? Mohamed, ma belle. Ah, c'est ça. Ce qu'on a bakisaka à frites. Bolanda bino etaza mutama kilele. Nein. Frites nanga yangoyo. Na tie frites. Frites likolo.
on a liponde za goût. Après na côté sauce oyo na si ba maman yo surtout boye ba la bilo sauce ango. Châtissage, on peut pas, on va fermer. Il faut pas faire ça, s'il te plaît, mamie. Hein? Ja, aber das muss voller Moment, Soße, chérie. damit das auch schmeckt. Na otia sauce na sauce nanga oyo ezali pe ya ai. Nicht Sauce nanga pa aya. Sauce nanga yango oyo. Knoblauch. Ya c'est ça les noms. Knoblauchsoße. Ya c'est ça les noms. Na olekisa ka mukie. Likolo ya tako nanga. Ezala moi kilo hein. Au lieu de mayonnaise, ketchup, ngana tia nanga oyo. Ja, weil Mayonnaise. Ah, c'est bon, hein, arrêtez de faire ça. Du musst doch vermischen. Non. Doch. Après, là, on va tout là. C'est ça. On a bakisi moi frites. Nicolo. Après, on a vu bouiller. On a vu bouiller. Bouiller. Taku nangai. On ça la bouiller. Zo siko machine nde mama bijou aza nango te kande na lubaka mayele esilaka te nazala nga na machine wana te machine yango ezalaka nzela boye na kati nga nazosalela yango na machine nanga ya galette donc c'est ça natie boye naozwa machine nanga ya galette nakangi tako na ngai ezwaka mwa moto comme ça tako et ima il faut pas appuyer ça tout totie boye tozela tako na biso ebela tosala lisusu deuxième tako moko ebeli bomoni tako na ndenge ebeli mama bijou alobaki mayele bakisaka kaka malgré oyo eza vraiment machine nango te mais nasali tako na nga eloko nabosanaki kolakisa bino kaka okoki kotia pe fromage oyo na kati mosusu naza kosala yango na kotia fromage yango oyo otako na ngai yango oyo ebimi mapa na ngai yango oyo moko deja ebeli nazokende na deuxième mapa oyo natiaki 15 te parce que mwana moko aliaka fromage wana te mais sikoyo nazolakisa bino mosusu ndenge nini nakotia fromage oyo nauti kolakisa bino sikoyo bomoni lipa ndenge ebimi kitoko bomoni yango tako na ngai yango oyo sikoyo mama bijou aza kozwa azosala mosusu natia 15 na kati après mama bijou a continué mosala bomoni eza nango vraiment facile eza difficile te donc nazo kaka ndenge nauti koloba mosusu wana natiaki 15 te parce que nasala bongo eza na mwana mosusu alingaka 15 oyo te yango nasali bwasa zwi akei na ye oyo naza kotia 15 oyo nabandi nano na sauce nazwi sauce nanga bomonaki sauce ya mama bijou bien parce que vidéo nanga na continuer kosala mapa nanga moko ya suka ka yango nazolapisa na TV natie 15 nani sauce nanga nazwi 15 nanga natie après nazwi misuni na ngai natie donc awa ezali soso ezali viande hachée na matungulu donc ba mama vraiment bomeka kosalela bana na ndako mama bijou alobi mayele bazluka kaka s'abonner na vidéo TV ba recette oyo nyonso tout pona oyeba il faut zalaka vraiment la kati ya vidéo TV donc yango yo o bazobenga yango tako tosomba ngo penza boye ngono sombi 5 €. So za bana ebele lokola mama bijou obebisa mbongo ebele malamu kosala yo moko boye na ndako donc c'est ça siko na kozwa frites na nga na bakisi likolo nde ezala nazosala lisusu promesse mosusu parce que naza na bafere yango 8 il faut la bimisa 8 tako na nga yango nazo continuer kosala frites mosusu donc nazwi frites na nga na tie na sauce na ngai oyo nasoki sauce na nga likolo my god nasopa sauce na nga oyo blessing azala te osalela nga boye nasopa sauce na nga oyo likolo soki olingi mpe ketchup okoki kotia olingi mais vraiment nga nazosala vraiment ndenge bafrançais na babelge basalaka biloko oyo basalelaka yango oyo nazwi boye natie oyo namoni yango eza monene makasi natie boye après il faut okebana bafrite ekoki kotombola papier na yo après nabrumbi ye omoni ndenge kaka nasalaki oyo mpe même chose
na gombi pona kokotisa ngo na katikati ya appareil na ngai na mema ngo be malembe na kotisa na kati ya appareil na kangi yango bien pona ekangama malamu ntango nasali boye na pelisi appareil na nga eza na kati mama bijou soki nasilisi oyo nalakisi bino ka ndenge kobima epuis tosilisi caméra na biso. À bientôt. Oui, bomoni takwa mama bijou ndenge ebimi. Bomoni nasali yango na machine ya galette. Bomoni ndenge takwa mama bijou ebimi kitoko. Mama bijou na présentaki biloko nyonso tout o nasalelaki ebandeli ti na suka. Bomoni ndenge biloko nanga ebimi nalakisi bino pe ba feuille nini o nga nasombaki oyo nasaleli lipa nanga oyo. Donc mama bijou dokane na lobaka. Il faut que s'abonner à Bidor TV. Au fini, cloche la notification pour na orata le côté Mama Bijou d'or ataka. Vraiment, ce que mon vidéo nanga, ko hésiter te. Mama Bijou naza a besoin j'aime na yo, naza a besoin partage na yo. Ola ki saba mama mingi, ola ki saba tu mingi bakende ko somba ta ko kaka ipa ya ba na ba magasin o to sombaka. Ndenge na sali boy moko boy 5 €. Donc, ce que vous avez bana ebele ou bien vous avez batu ebele ou que dépenser ebele par rapport au salaire moko nandako. Mama Bijou d'or na lobaka ba abonné nanga tout ndenge bo pesa nga confiance vous allez jamais dessus. Mama Bijou abeta masolo ils allaient vendredi na 20h30. Mama Bijou sala makambo ebele la laksa ba recette ya ba mindele ya batu mwindu nazana émission nanga ba amser oluka libala contacter nga na kosalela émission na ya mobimba nazana émission nanga ya promotion ya Bastar. Mama Bijou tara ba information zo leka na Congo. Mama Bijou teka ba terrain. Mama Bijou zo louer ses voitures na Congo oza yo diaspora ozo kende na yo kin oza ya besoin ya voiture contacter Bidor TV. Mama Bijou do aza isika à partir ya avril oyo soki ozo kende na yo congé oza na besoin ya place à kolala contacter Bidor TV ozala jamais dessus. Mbote na babonné nanga tout mbote na groupe nanga moko ya ba deux babo mbote na ma copine nanga na moni Mama Bijou la Blanche na Congo na moni Mama Maggie na Belgique na moni Mama Jolie na Belgique na moni ma petite sœur Sandra Lina na Hollande na moni groupe nanga moko ya les amis de Bidor TV bino tout bambote. Mama Bijou do na lobi bozala toujours na Bidor TV bozala jamais dessus. Mbote na ba mosi nyonso mbote na mutu nyonso tout oya yebi Bidor TV na linga bino mingi. Bisous, à la prochaine. Salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture elle est confortable, donc climatisée et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je réponds pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà la voiture, elle est là pour vos déplacements et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Bidor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye. Oui, botali vidéo na biso ya publicité, voiture na biso eza na Congo, mutolingo kende na yo Congo, contactez Bidor TV na voiture oyo tu komona okozala jamais déçu parce que Mama Bijou d'or alobi eza po na biso ba diaspora. Mama Bijou d'or naza na besoin ya ba partenaire. Yo partenaire place aux alliés, contactez Mama Bijou d'or. Mama Bijou d'or a besoin d'un micro, Mama Bijou d'or a besoin d'un ordinateur. Vous savez là na musala nanga soko lingi au soutenir Mama Bijou d'or na musala na ye numéro nanga ezawana. Merci.